babile le sutoye to ina makam stopé sur makam o etali Moïse Mbie na mai kala mai donc bazo bomba na lokola wera na jibe ne bando bonga bando ko bomba na à l'époque mais na koya na image na koya na preuve autour ce que mai kala mai azalaki mobali ya Zawadi peto koya na makam oyo majabu ndeti e bandi mai kala mai ozengra Glody directeur la force tranquille à na épée alors ça n'est toujours ça avec Mike Lebo badwa côté ba fiti na kabwana masa na ngana bunga wa Moïse tina Mike Kalamba était ba bebani comme kende zonga babi singa famille benda na ramekata na raté donc ata yo côté peste bando yebité mais Mike Kalamba na Moïse basi wa mokabola bino échec babi restaurer zaka c'est moko babi numéro 1 babi muta bandaka maka muta pasola mai wana toleka babi mamedo kana papedo ka babi restaurant kinkole o utaka jobu utaka Cape Town Marisburg oya ko suba mituka no oya ko saba business na yo oya ko somba ba fufu ba pondu biloko tout so ningo bana musana volia otonda olia biloko bien kitoko restaurant kikole zana avec papedo kana mamedo ka ba kanga di bana maboko. Bonjour, bonsoir, la ligne surtout il y a vérité du bon, il y a JFD Nabo TV avec Glody qui te directeur la force tranquille. Babi le sutoye to ina makam stopé sur makam o etali Moïse Mbie na mai kala mai donc bazo bomba na lokola wera na jibe ne bando bonga bando ko bomba na à l'époque donc tu es sur makam na sur les lots babi sans oublier babi restaurer zaka c'est moko. Babi numéro 1 babi muta bandaka maka muta pasola mai wana toleka babi mamedo kana papedo ka babi restaurant kinkole o utaka jobu utaka Cape Town Marisburg oya ko suba mituka no oya ko saba business na yo oya ko somba ba fufu ba pondu biloko tout so ningo bana musana volia otonda olia biloko bien kitoko restaurant kikole zana avec papedo kana mamedo ka ba kanga di bana maboko muta boya te babi dynamique script babi père de moi papa na ngai papa makambo donc ba carême malam donc ba journée tous les bien tim kolosi sa carême na yebi ke ya mamba bi ezali vraiment dynamique screen so ba sala mabe photo lo ba sala mabe l'autre moment na ba passer mo so na kata cher to banino na Moïse Mbie ba oh yo ba Moïse Mbie te pour ça me kana betel bona boy na ibisa da ba tu mettre foi ngai na sa mutia nzambe malamu soki na ya betel pour passer que mon pasteur Olivier na mona kaza pasteur moko bien pe ateanga makamu oyo pe na mona pe passer na nga azana droiti abungi na nzela tendre ba pasteur musuba bungi ya mo biso tozaka wana toujours wana pe simbote na ngai na notre maman donc maminga ndu na pe simbote na papa Aleki Tenge ba pesi bazana kata kini Moïse Mbie eloko biso to regretter na ngo eza nini bino ba débat na bino ba désordre na bino beaucoup même on a kati ya cher ezali place oyo côté aliloba ya nzambe mutabongwama ote ya mutu atika masumu ote ya mutu olakisa mutu qui est Jésus olakisa mutu Jésus zanani nzamba zanani nzambe asala biso pona nini toyana sia mokili pona nini Jésus akufa pona biso pona nini pona nini Jésus atika kiti na bokonzi na Bible balobi yango bien atiki kiti na bokonzi atiki ba gloire nyonso tout atiki ba tudite ba bande koyembele akiti na se pona masumu na biso est-ce que bino ba pasteur botera ba tusuma kambwana est-ce bolingo bolakisa mutu grandeur ya Jésus zanani nzamba zanani nzambe na bavi na biso apportaka nini eza eloko o bo banda kofanda bo chango totala bote bolakisa mutu mutayebaki te Jésus bato babongola mutema mais bino bokomomema barando na bino babasi na bino babolingo na bino to bobandango biso tozalaka te Facebook ezalaka te Instagram ezalaka te
YouTube bezaka te ma page na bino et comme ma page ya barando boko tchana 10h 14h 15h 18h bozo te sous peuple de diété et comme ça c'est ka bomonika Moïse Mbi a tchelo na Instagram et indi botaninga fingi Mike Kalambai c'est bomoni pe Mike Kalambai a tchelo na Instagram et indi botaninga Mike Kalambai a fingi Moïse et ça n'a passe to continue toujours babi mais to bo sénateur rendez-vous le 26 mai na kati Digba avec Michel Bakenda ya bato ba osama makambo bien to bana ko féliciter bango quand même moi muke babi Michel Bakenda le 26 mutazanga te ba billet déjà sili déjà plein donc 500 billets déjà tekami 500 billets oya sous donc mututu aya to célébrer na notre frère biso a vérité de montre la vérité c'est mutabugi to yaka mais Michel Bakenda mikoto mone bon jamais zebele ensemble sana kitoko yango biso photo tero support to ka banzembu salelanga bikamwa masi azali se quoi to ya royoka doki moyemba solo mais tozongi na mamba Moïse Mbi na Mike Kalambai Moïse Mbi to take muninga likola cher why ozo take muninga likola cher pona nini cher ngo comme place ba polémique et tumbelo na nzambe place ba levitiki bande ko fanda ba sa musala ya tata place Jésus beta ba tu fimbu na temple na ye Jésus moko le roi nzambe na banzambe azui fimbu abina bino na bino batu na ba bateka ba meme na bino mutu bozo sala débat na kati ya cher nzambe to préfère ko bateka ba meme tu préfères que bateka bambwa tu préfères que batu beta zege na kati ya temple nzambe uze ko swana makambu ya basi eza honte eza soni donc ngai na longo binanga Glody Digateur kitenge to MC leader Katumbi alongo na palais na ye aye penati malgré bodazo na minute faut taquer faut lo ba vérité mutuka MC leader alongo na héros na mobimba équipe na héros mobimba wana moni bebende na moni ba gelo na moni ba tutu balongo bena ba yepena na église ba fandi ba yoka parole de Dieu obana sabango tala kutu boye to wena mwasi balinga ki mwasi nanga eza no sense eza bullshit batu ba yoka liloba nzambe yokisa bango parole de Dieu. Après sous Mike Kalambai muninga mageto asali mabe matangi kombo na hote yoki ne kotanga muninga kombo na ye karaboy lokwa lipa lokwa madesu lokwa chicken ozoba Moïse Mbi okotala o deux fois te obandi ko finga Moïse Mbi o critiquer ye tandis que makamba zawadi non aussi cité zawadi asali avancement aussi sinon te il faut me mener au hôpital pas battre tom so ko t'appelle soute to éviter ozoya ko so équiper makambu ya Moïse na makambu to bakanga makambu ya Zawadi mon frère Mike ngako bengo passer na bengo frère mon frère Mike il va le fanda kimia il va le fanda nia il va le fanda le quoi ne Moïse Mbi afanda ki to makambu Eliane bimaki to mamba gege bimaki Moïse Mbi alobaki te c'est moi Moïse Mbi alobi peut-être c'est ça mambu ya moi si pose nani pas kufane pona moi si pe Samso akufane pona moi si David Koutou o baloba Koutou l'homme selon mon cœur aboaka moi lisu et ça en logique mais Mike Kalambai aussi sinon problème ya yo na Zawadi te aussi si makambo ya yo na pénalité oyo kote mombe ya Moïse Mbi ozotanga komba muninga na TV na ndenga mabe muninga o alesa wa Melissa wa selo ba vi mambo belé asala lelo koma Moïse okoma Mike Kalambai et ça la kitoko te donc biso to fani na bandako to fani na bafwa na biso to motala ko bunda na bino ko sona na bino mambo so la pe bozo ebate kalikola basi Mike Kalambai ozolo bake o afimenga lalaki muto okota na ndaku na ndenge nini tina chambre na yo afilme yo
ayebi chambre nono eza ndenge ni ayebi kata kwanda kuna ndenge ni mupaya mutaye bosani kandenga nazakana ba bébé buchundi nazabona ba Cynthia ndi nazakana ba tubele wana baba basi nazakana bango oto travailler na bango akota tina chambre nanga ego banda ndenge nini akozwa courage wana ndenge nini seki ngamona pesi passe seka kota na déjà pour mama ekalamani bazamona limite afana ka sans sécurité boza ba sécurité o ba kengela rabino na troisième ta côté na troisième pas ah papa atomela ki ba bombe on bombe atomela ki bombe ti mutozo ataya ko filmer ndako azo filmer mbeto c'est que cela qui dans musala déjà au sein dans musala déjà l'ambition ebuki yo bukano lekani ou lekani na pongi baba ça va makasi mo mbali akosa pe bo alembi na epe mais moi si pe ninga zana akozaka tujibe makasi ba bimi anoza pe baba banini botika akosa biso to abala mikete bablo na mino boye la kabiso na ba réseaux sociaux te pour se boye biso to koloba on est jugé point to jugé te to lobi Jésus kuta atunaki batunae atuni ba disciple nae boye bisangai batamokili balobaka nini nazala kanani na mutango mo pesa kombo Jésus yoku baloba koza marabout Jésus baloba koza magicien Jésus baloba koza rabuda eza logique botika koela biso biloko na jugé point wana to linga ngo te on est jugé point farof kuna biso awa toloba toujours bosembo toloba toujours vérité botika koela biso ba dossier na bino dossier zawadi na mai kalambai na fa na ba preuve belé déjà na bongisa déjà emballage de ba preuve na koela bino ngo si makambo na tundenge banda na vérité du monde malgré tout mikoto na ba monsieur belé malgré tout mikoto na mamwe belé malgré tout mikoto kenda notre frère Azor Robert Ndule na awa mais nakoya na image nakoya na preuve autour ce que mai kalambai azalaki mobali ya zawadi peto koya na makam oyo majabu ndeti ebandi mai kalambai ozenga mtalaki sio majabu c'est Moïse malgré tout Moïse ata mabena même Moïse amemi na ba relation belé mai kalambai yebanaki te ma kalamba yebaki na te toma le kofi kuta tika yo kuta sundolo na kini vabo ke kuta États-Unis okenda te ma kalamba yebani te ce ma kalamba le yebani il faut penser à Moïse merci oso sala makamlo ko yo zaki star toma le kofi tika yo ya pamba tika yo otsa na kina kenda poto olelo ningo kufa muninga zio na mawa abiyaka mon frère tu es mon frère abendio pemende kona ngai talabwe si yo lozo bake yo leki mai oleki Moïse mbie na spiritualité ya basi ya nini oleki ba ya kisi okenda ko simba oh mon frère ngana benga mneso ba pasteur te boza ba frère nous sommes les frères na Bible pe ba biko benga mutu pasteur te benga frère tu es mon frère. Parce que la mission ne juger point le fils fouetter. Et j'ai pas besoin ça ba même na ba tabana bino biso to koloba. On va parler. Pour quand on soit minoko, to lo ba susté. To bo chest na Instagram, to bo chest na Facebook, bino va passer pour combien d'aba 1 million de vues dans Instagram, ya buzoba. 1 million de vues à buzoba. Vraiment ça la passe Mike Lebo. To suki na lelo ara na biso makambo eza mabe nazana ba dossier nazana donc na biso nazana ba book to koela binongo moko babi bo s'abonner toujours na JFT Number TV babi au like au tri commentaire numéro na biso ezana Glody directeur la force tranquille azana épée alors ça n'est toujours ça avec Mike Lebo ba kotse ba fiti na kabwana masa na ngana bunga ba Moïse tina mai kalamba ite ba bebani komi kende zonga
babi singa famille benda na ramekata na raté donc ata yo koti place to bando yebité mais mai kala mai na Moïse basi wa mo kabola bino échec maman échec et ana pesa wa fa na ngatu mbote karambongo akata Johannesburg bambota to babia débat ya 9 match mokonza Zara Nzamba Zara premier disciple Ekinia babi mutambongo aza mninga na hote Jobu diba Cape partout Kinia très fort ya la pesa ba air zoom na mbote pesa zali air zoom ya glidi ya terrosa dana mabele kuna na ebi déjà donc Mohamed Moleka le seigneur de la ville déjà donc bon ça va na main de loga bien avec maman Charity Moleka il y a maman Banebele sans oublier Crystal Palace il y a président Stéphane avec maître Ezana donc sécurité Fanda basement tongé ma Johannesburg apesi mambote maître Giba Jo Giba Pence dans tout le monde dans mambote tout musisa kamba na kati Angleterre donc mbote to donc ba nyoso na pesi mambote na pesi mbote na ngana bosanité hein HK silence d'or moi na bela tongo et Belgique bambota to sans oublier ba mon mère à moi a dieta kupumba mtasala glodi digateur azala moko a bébé Christian biso mo miliki na kati ya Paris wana donc bambota to donc ba me condoléances susu ba sisa na ngai Lionel Mukendi na kati ya Canada na pesi bino bambote pe na pesi mbote na nga na Pepe Solos ya kokoba na nga ndo ina nga mutema na kati ya États-Unis na pesi bambote to sans oublier ntabotela nga bébé Christian vie bébé wa baba kama batuna oh mwana ote mais malheureusement nga za Moïse Mbiete o bomba bana na za mai kalamba ite o batika bana yolela ya motema na nga donc lisim pelu kitenge bambota to donc babi mutasa gledi directeur soye munene boye fufa mama bitondi ya mama donc sans oublier babi toujours JFD na mai TV likolo babi toza number 1 pour na lelo to suki awa to kuya na dossier ya Zawadi na mai kalamba to fandi lango pena bien penel a la raison to la examiner que penel a la raison pour nani to expliquer bino pour aviola pe penel to za ba dossier na to kuya na ngo sima to kutani mbala sima ciao.